Radio Télévision, bonjour, TikTok, bonjour, partout dans le monde entier, on va trouver une photo sur la de Cambo, il y a la promotion dans la communauté congolaise. Donc, je vais trouver pour la communauté d'Abisso, pour la promotion. Promotion, il y a des logos, il y a des TKK, marchandises, il y a des oignons, il y a des postes, il y a des promotions. Luka biso to solo promotion na TikTok na biso pe na YouTube na biso et on to singi ba congolais congolaises nyonso partout vous allez o za posa ya produit na yo etambola biloko na oza nango etambola to solo promotion na prix ya kitoko parce que neza awa to za posa ko sunga ba congolais congolaises partout bazali na biloko ba salaka ba mona clair veut dire to fongoli porte c'est pour na mututu o za na posa ya publicité. Te promouvoir biloko na otekaka ba produit na otekaka nzambe alola ako venir par rapport ya bandeko na biso bo partageaka baso ma produit oyo zo teka yango toye et pa ya mutu nyonso aza na posa ya promotion ya produit na ye oyo otekaka eza la savon eza la mafuta eza la ba produit oyo kosunga bandeko na biso ba tache ya banduta oyo ya kosunga mpona komela neti biso moko tokosala bino ba promotion pe yaolakisa bino bakisi ya kosisa poison na kati ya nzoto pe ya kotraite makila na biso yango tosengi ndeko nyonso partout ozali kontakte biso na kati ya bashe na biso partout tokosunga bino eza ya bino simple ndeko oyo asalaka toujours na bonzambe toza tofungoli porte na moto nyonso à contacter biso pour tout ça et là et promotion et bien l'eau qu'on aux en école aux en flat hôtel na yo aux alli il na aux a la service de traiteur toi aux en malé on a yo aux en nyonso aux en pour ça pour la promotion na ba congolais congolaise bao tout banda biso de go contacter biso tout ça et là yo promotion na merci nan de connaissance à co partager merci nan mouton so ou à cause la intéressé contacter Nakatia Radi TV 4 Ezali TikTok Nabiso Pena Radi Télévision Ezali YouTube Nabiso Radi News TV Ezali Bongo page Facebook Nabiso. Merci.